Yondo za musenzi. Ya budingo na otika na mebo ya komatata do. Papa, mama, nga ngokota. Total. Nakolakisa yo. Que je suis Gabriel. Nakolakisa yo. Wa musenza mwasi, ya mwe mobala bimaka libanda ke kolinga basi libanda po musenzi. Lokwanga na musenzi. Yo musenzi na budingo. Bongo yo. Tokotala. Yo mtu ala bonne manière okuteta na moko. Tokotala. Omaninga. Je suis Gabriel. Tokotala. Gabriel mokombo ndani. Yo. Yanshelu. Babanga yo kwa bina Gabriel flashing na nakolakisa yo. Tembesili chaîne moko kaka ekaki masolo ya bateatre ya banzonzi na YouTube Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzing elengi ya YouTube Edo Kaungu télévision oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzing Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur eza pasite kaka Edo Kaungu TV na YouTube okupesa nga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o ye la vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame nani akoboya kokura akanga masolo ya bateatre ya nzoting ntango bano bana ba age ye aza na 10 ans ye aza na 7 ans tozo voyager tozo tika bana osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzi Edo Kaungu na YouTube moko te Edo Kaungu le grand producteur asalasala akanga masolo mokili mobimba na masolo ya bateatre nzonzi Edo Kaungu ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment Edo Kaungu ya boma biso na Bonjour. Nakomona yenga? Yenga mwana mwasi pia mama. Ya mobile. Taka munene moye. Kanzo. Wande kone? Oyena ndaku mangai fona tuni. Uti ni pa uyika utuni nga mbana na tuna tena iba te. Mobile na yo. Ah bon? Abala? Alliance wana munene omona ona musapite. Ah bon? Azana alliance te mama. Abala te avant d'ana ndeko na mwasi. Dolo kwa yebisa ke oyepe kwelo tu kutukutu ko bikete te ndeko na mwasi na yeko kota bala. Mamoto avai na perte oyebi otamuli ya pamba. Sobo zela akosa rabino aklia alliance wana cha ona poche na ye. Ayebisa rabino ka bana ndeko na mwasi afenta rabino. Mais wana yenda posi mais c'est nganda ko nganda ko no bima ngote ozango o maluba mabe donc ozango ko ba chanter ya ba antilope donc c'est que ko nyama na zamba tana bomi na kumbi yeng ndako o ngato comme ne ngato otonga ngana yana tikeli bino so na ye inde soka enga balaki mena ye awati so
pona ye eza pona yenga mais basalaka mpe babala te basala mpe basala baselibataire oza impoli yango mona soki olinga basi mosusu libanda oki mpe kobenga yango sololi na ngai mpe comprendre ngana swana yo ozwaki na tension ya mabe oyo détruit foyer ba voleuse de mari lokwa yo ngana ke swana yo voleuse de mari kasi ngana komana ndako yo ngana komana ndako yo nga okobeta ma totala nakolakisa yo bokozela trop tard bokozela trop sokokataka ngana otika bino ndako boya kodondwa omoni yo nakolakisa yo nakolakisa oke kobima ndako nga na kokota na ndako oyo oza impoli soki mwasi mosu olinga obenga ngo mama vanda atalanga na moninga na oyo mwasi ebonzi mama yo nde oza mosenzi ya budingo na otikela bino boya komata tadon papa mama nga na okota total nakolakisa yo que je suis Gabriel nakolakisa yo wa musenza mwasi yango mobala bimaka libanda ke kolinga basi libanda po musenzi lokwanga na musenzi yo musenzi na budingi bongo yo tokotala yo mtu ana bonne manière okuteka mama tokotala omoninga je suis Gabriel tokotala Gabriel mokombo ndani yo yanshelu babanga yo kwa bina Gabriel flashing na nakolakisa yo soza mwasi kaka ndo yo kokota tokotala zelo omona na ye yenga ngo na ye yenga ngo posala kaka na kuta na bino tabilo wake bimisela ngai ozomona mwasi azotambola na nzala libala lokola eloko mosuku oto na kwe ya zwi te ake na popo kabaka zwi te ake na manga ya zwi te ake na lokolama zwi te abi na ye na luozi na ya kozwa boyokokuta ekokwa luozi avandi ate kota batala cheli na yo bamingano no yana baona kata ndaku okopata kasa otonga na mwasi tano somo wala otonga na mwasi na ndaku e baba makamu ndalo bakina za msenzi omoni msenzi au vivre on le lobby on appelle msenzi ya solo laissez-moi te dire que ça msenzi parce que mbele unti musala okota ibo ndo bani etani ngate la tina na etani ngate okatala okasa makanda te osani ça msenzi yo wanga na kuna di oyi de wosona mobali ngana mwana ngona bino il y a un problème ngana mwana ngona bino problème ni fiona pembe soki Gabriel ona aye chikolo kata ndako yo yebisa ke ngana na cousine Gabriel yo na famille bino basi batani bana no basi bakokana ngai ba msanga ndeko nao oh yo finga bandeko na basi o mafuwa ke na ngawa elo na luka libana no lengile mo se sina ganyati no kele mangwa ela mama no kena ewa ba sebeki après on va maman na biso no kele mangwa wapi si là vous êtes poli hein Gabriel nani Gabriel nani hein yo batenga za poli
Non, on a besoin de colère, non, on a besoin de laisser la famille. On a besoin de colère et pas de passer somme. On a la bali. Non, moi, si ma personne fait la colère, on a besoin. Voilà, c'est la femme. Wani on va saluer on est région. Mais est-ce qu'on parle on va saluer? Parce que là, on termine la porte, on va dire. Hein? Il faut y aller ça, on a la cousine, on a la moi si na yo. Ma funga ba mututé. Nous sommes polés. Et tani ngata. On a la moussette. Pareil à libala ko o ba bali ça biso. Donc on funa pas on sangelo. Oh la ça n'est face B. Son a yeba ka face B na yo ne yo côté na ndakota. Yo te muto bala ngam na bala yo. Na tout no na répéter. On a na kemal balanga. Na na kemal balanga. C'est quoi ça? Tu vas dire comment on a touli boya ko zuaye. Na tinda yo. Tu me dois comprendre son les nangai. Eh na keba, non keba non la comme ça. Keba na yo. Keba. Keba ça ngati. Na uninga na. Le côté là ba blo na tba na ndakwa ko marquer na respect awa. Musenzi. Musenzi yo moko. Na famille na kokolo na batata boso na batata nyoso ya bino na benga musenzi. Bania suma mabulu. Bania mabulu. Osangani maka mamsanga na bwata wana se. Okoza doke musanzo ndo zo abacheni. Fiola ya tina kata ndako alba pe ya manquer na respect. So yo mona mobalo ke tonga mwasi na ndako. Ume uko mbalo wa mahele te. Mutuna wesa bien. Ayonde. Te mutuna wesa bien. Ngana ke otonga yo, ngana ke otonga yo. Pona zwani. Ba place na ke no beta lisona yo te. So ba tuni nga asaku na ndako. Alongwa kuna agidwa ndako. Ikamni ko tonga famille na ngaki to abasenzi. Ngapana ni pona saka loso so mapamso lo ka so yo boko la biso. Pona saka loso. Na tuni. Na biba dossier au portier. Pona saka loso o ya na pa biso. Aboni boni. Na ma pa biso. Yebi ko exciter mo ba tele. Mambo bano sala ki célibataire ya moto sala te mo ndako kwala. Premier ministre on na nyango to lengo la famille na biso. To lengo na ni. Mais pourquoi faut nous comme ministre? Faut nous comme ministre. Yo nem to pêcher nga va sortir nga ngoma eblo na bibisa. Kende. On vient mal à la tête. Sanga mayele ko ba ba. Ah yo nga sanga mayele. Na tu musala nga sanga mayele. Aux ensemble victoire. Colombe, tu es recommandé niveau c'est pas nayo. Là on doit continuer c'est télématique. Ouais ça tato la monnaie na hôtel. Ezala mosika na biso na kombo na Yesu. Papa to bengani mi pepa mabe. Onyon saboka oki. Onyon sabitumba. Ba signe nyon se chèque. Oyaki ko se présenter. E banda ko bima na kombo na Yesu Masia. E banda ko bima au nom puissant de Jésus. Père de gloire, je sais une présence scénario. Et banda ko soutenir et contrôler. Présence sans et banda ko soutenir. Tous ces sacrifices mon grand frère est pas là. Nous continuons pas vivre là. Nous nous laissons la vie tout bas. Si ma biso Seigneur Jésus. Oh koro, talamala leki na Seigneur. Tomi pese pa ina yo. Tomi pese pa ina au Seigneur Jésus Christ. Yo nos anjambo biso to tale la ka. Yo anjambo biso to sale la Seigneur Jésus Christ. Si ma biso Seigneur. Bambo la biso. Élevé biso Seigneur Jésus Christ. Qu'on a tout mon loboko no Seigneur Jésus Christ. Ni on soit pour ça biso Seigneur mon biso au nom de Jésus Christ. Alléluia. Gloire à l'agneau. Oh Jésus. Gloire à Jésus. Oh Jésus. Alléluia. Amen. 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 Mwana mama tika somo. Ni te obi tina benga ki na buto na ko alekisi na ngaki oyo kapena nina sosola kai nina lobela kai. Tika Violette. Te engambala obanga te. Fo mo la sai benga pina lobaka. Na benga ki yo na chaki meli boyo kata una kati na bengi yalizi. Na bengi yalizi na Didier. Ba on basala kata banki moko ba. Yo no okay maliso zo ngala masolo ya yeye kapwani. Te Violette funa la tsinga pena munoko. Ya soluti. Poni kan kamki ko kapanga na za msenti. Poni kan kamki ko kapanga na za msenti. Na chieni mimi ngana ende abengi ngale njango. J'espère Chicago ale njango abengi ngabina bon mama. Na kikapreza muninga ne na kitisi kame. Sike yinga yemuko no pelila mbabula. Et il y a des gens qui ont
nganga bongani ngale mbala moni na ngate na ngape mbala sakana ngate ma cuisine to tika kapa saka ya makula mbote na mama mbote pardon be ngaka ya ni Okote la nini? Uyukuta ndili nja kungana kwenye. Je suis Gabriel. Dimana nwada? se plaindre biso awa tant biso nyonso eleka na l'église toleka na l'église prière kobondela mpona maladi yango mikolo toza na baka ebele bato ebele bauti poto bazawa donc tozobondela mpona bango nani ma sœur Nicole Kasongo azawa ye na ya na ye magie na petite sœur na ye magie papa il faut beaucoup d'analyse c'est la petite sœur na magie donc toujours ça dans la séance tu vois ngala tout na lubi na bonne prière déjà bien pour na bota mbi mais buyi ba famille peut jamais chercher et mon bimbo bojo utala tata na lubete papa yo kasi ba il faut que biso to ça na za pour na bola ma famille bana lo mususu te ce qu'on a famille na biso te komisa nzambe zo bana la sala nzambe ewe no biyo la moite vous pas cher nzambe vous chez papa so mon baye nzala to so lo mo be lo za na cuisine wala nzala yem talamba mi pandi bilo na bilo ba jutiete formal yo no soir non ndana ndunda bula mpaka mbisha ukawo kila ngande ndunda na muri mpanje na biwana te bula ndunda pa na uria tia pipi na uria baso milolo mususu uria uso sardine uso te dendo chimi nanzo dendo na mipanzi era ilomo bo dendo bakana uforma iloko mafuta na forma libaila kati papa linga dendo ni yo na le pale yo pela dendo ala dendo na lipa ala dendo na kwanga mo sina kucha dola dendo na gâteau dendo na gâteau bon de qui parle dendo le somoni ja ba ministre belé ba gouverneur belé ba dia ba dendo na mon ministre na jeep na kiti boy madame venez approprier boy apesi mbongo basobile dendo continue comme la monde la liga kaya milinga wana ya over day kana milinga ne lengi na mwana comme la monde la tiens tiens choupe choupe peneza l'autre là papa on peut ça pas transport non à la église OK église ça OK mala papa wa yogi ni la personne a dit kaka na ke église na kenda on a dit na enveloppe à 10 dans chambre na 10 na malobi na bouger qui monté donc on a $50 pour ça papa $50 allez comme ça on se tient quoi pardon benalala non pas $7 te yo ko pesa no 20 ndenge allez oyo pesa yo no futa banyo oyo yonde ya ono shela maka akomi makasi na bonde y porte à porte évangélisation porte à porte opération fourmi porte à porte opération fourmi porte à porte à la mi système pasteur vous avez un problème à chanter à la mi écoutez ganga à la mi système à pasteur John Bouyama opération fourmi OK bon on va perdre la biso wala c'est OK attends-toi alors
Alors, à lui, c'est 30 yo, on peut 50 000 on tient la réservation. Non, on peut ça 20 000. 20 000. Il y en a besoin de 50 000, on a besoin de 70. Si là, je comprends, Maïle commencé dans ma casse. Partout, tout le temps, dans l'hôpital, donc tout le temps, dans l'hôpital, il y a une solution, ils ont la tête, malade, ils ont la tête. C'est là. La zéla qui ne sait pas non, mais la zéla qui comment m'a boité. Ah mon Dieu. Eza nini omonaka nini ekomelaki yo loba eza nini omonaki nini ekomelaki yo malaria te typhoïde te nini te mais finalement kaka maloba ezobima te angine te si là mon Dieu si là merci. Tant que vous avez pu me balayer, à quel est le dosage? À ta balle reste là, son nom, quand tu vois la vie sauter. Ceux qui limitent, tout là, les produits, qui paisiblement, tu as pour lire ceux que vous avez rencontrés, normal. Mais ceux qui ont remarqué qu'il y a commis trop, c'est parce qu'il y a un, ça ne va pas. Mais il y a évité ceux qui vont bander au misou. Tous en voûtement, non comprendre tes camarades nana, oso mona et le côté. Osa la nuit sur le monde, le bassin, le monde et le côté. Ma belle, il n'y a pas longtemps, tu as nous babino pour la main. Ma sous-vêtement n'a pas bon. Quand on se bosse, on a comment on reste au Kenya. Au plus ça va rester les tisico et ticalape comme on a été et qu'il n'a pas bon. Mais est-ce que tu peux t'imaginer Ngai, Nalali? Alors Gabi, au fin na kingo pena bomanga. Gabriel a fandé na nalibu en plus na monene na wana. Azo finanga kingo na zo gang, azo finanga le sali but na ya ko finanga kingo na kufa. Oh, je te jure na bundani na kati ndoto. Ko sutu wana na ndoto. Na butu lelo. Ko sutu kana kwa Jésus. Tuna ngani. Na moni Gabriel a fandi na position ko fanda na mbeto. Et pour ta petite là, ils étaient 1 heure. Afin de le voir, moi, ça n'a pas prié sur un invoqué, n'a habité, n'a surtout qui n'a talié, à talinga, à tiemutu, n'a sé, n'a quitté, n'a pissé, à zone n'a sambi, à zone. Ce que il s'en a, on a ce qu'on veut, bah, pour nous, on dit, bah, regarde, ça n'a pas bien été. Ces derniers temps, il y en a Gabriel Bosso, on a trop. Est-ce que vous voyez? Bozoswana eloko pe bozoswana na Barcelone na yebite omoni mutu soza na haine na ye oyini mutu na motema no mobimba tshona mutu na yo même na bandoto no oriaka na nenga mabe so lingi mutu te Carlos on est ba croyance tellement oyini na motema no déjà depuis kala donc so lali oloti ndoto mabe ndoto ana eyeloka na image ya mutu oyo ninga te poane yo kuma fan club na non moi je te dis c'est que non on a fan club na ye par rapport à nous parce que makamzo mona c'est non makamzo mona na miso poleleke mona mwasi wana azamu misala mabebanda ya makamzo simba kaso to mungo depana na ye to tiko zana fimu ya pas longtemps mona na akita kaboye mbablo na miso zo bunga akomo mama ndoto tout ça là toi tu ne vois pas ça les arabes non pour na soi na ils ma croyance na ocha mno makana mutu pour le croire na linga yiki na yiki ningo to bana nzambe na kwa na bandoki te na pena bandoki jamais na ko croire que ndoki olianga ndoki okota vina nga ndoki osama maramususu ka to lomba ndoki na pouvoir te car so mona nzambe mona nzambe yango skolo ko mona nzambe yango mais siko foi beloko moko les ténèbres na lumière bazaka esika moko yeba ngo yo meladi ya trop milinga so ezakata mutu ebike milinga kimisa bandoki est-ce que que milinga diambe kimisa bandoki o so milinga mo kimisa bandoki tana mbele milinga pona ba chasse ngezo zongate non mais pour la bandoki ya chance maramususu yo yebi to beta ba parcours a minene to nginda vie za bongo
Yo kasi lelo soki ezaka yo lobi pe ka yo te. Tozwi temps ebele tosali bambongo tosali bafoli yo yebi tobimina bata makombo. Tosali bafoli na babala sango. Je pense que Nzoko alembaka mingi na ete po ezalaka mibale so ezalaka 4 5 ndalemba mosusu nga mpe naza idée obaye yo te mais eta okomokoma nango nde nakoka liso te eloko vraiment ezoba esenga eza ozotia wana donc ça me dérange naolala sopongi ya molonga te nameki kobenga biscotte mbala pied de Jésus abisila ndenge nini nayebisi nabi ti sikoyo tose comprendre ka te soko ozoyoka me okoloba te donc tu dois rentrer chez vous ozonga te ozonga te mais toujours mais tu parles de quoi? C'est la ozonga. Nde okomi osala kaka osala pipi na babilamba ngana kokabongoti. Mutuna ngeza po esala musala ona kenda osala. Mais ezate po esibi makambo oyo. Bébé, Bassa, qu'est-ce qu'il y a? Non. Cardozo tofa na mtu mabena kati nda kumakasa miyo kelima ogaba na mitala miyo kelima wallahi. Explique-moi qu'est-ce qu'il y a? Tofa na mtu mabena kati nda ku Cardozo. Tu no moninga bono mitu na mo Cardozo ke wa poko ya ermi te mapasi. Mutu onga na côté là. Dans le côté là raté mais na banda comme si mate ke ezaye. Tu peux t'imaginer qu'il a lali dans l'autre. Mutu mo wa pe azuba diamant na ba or. Asimbi yango abenga sko abenga vuma Barcelone yo yango ngasko no sepela na ndoto mabi badia maba yanga ntonga la tipembe pimbabi eze yo na vina yo wa mutapacité wa mutu mo vivre ka ba vie ya ba merveille no ya malembe kamana na so ba or no sep don doto na zeva ne seng na so ba or Natala bonoki mpepele devant moko wou. On n'a pas comme Gabriel. Elonga Gabriel. Gabriel comme Gabriel. Nous sortons on a été ma papouka kaboy. Donc elonga Gabriel une sorte ya papillon. Oh tepa. Oh seka. Abio yo kaso sani na vie. Yo ozo biloko. Yo réussir na vie. Abotolanga bilo donc aya betongo donc na lipapu ne pas apumba ke oyo bandoto ezalaka oloti kaka na kata ndoto na olota lisusu na loti tozainga na yo na Gabriel donc place mo pe na ninga bo moto bo no yeba te toke to se retrouver place mo pepe on dirait mboule linge beta kama no bate il peut dire mboula webi mboula so linge bande makasi mon pepe ndenge mema ba salité ba sachet biloko genre tourbillon voilà tourbillon to kangami skonga na yo na se retrouver to kangami donc père mon we koti ko banga ba chair de poule salinga na yo to le ba seigneur to zawa pe to ba sauter Gabriel abandi ko seka biso na beno la kisabino omoni na komisi bino mbala moko Gabriel alata ki bilamba to zalene aske mutakala Gabriel a comme kobina
Gabriel azui babora bimisi ba flèche soki ni akomi ko bloquer la biso ba flèche sirène ya mbeboya nani lo lemo Gabriel comme boka ba venir lokola ya nyoka soit tu pas maman to banjo gang au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus na surtout qui tu ne moyen na vandi boya ya Carlos no yeba te banana banda vie bana maman na ngana papa na ngamba botanga première fois na vie na l'autre bandota somo boye Seigneur na l'autre bandota somo boye Seigneur merci papa obimisina mulongi pona ndako na komela kwa mutali boma bando benganga mutali boma ba bisinga ke non ba diambeleki mingi ngetondinga na cerveau ya mon cerveau na nga ezaka flou na flou merci parce que le yomoko au vivre parce que le côté la Gabriel na donc ce moment na moi ça na misala mabe azana misala mabe to sala bo isangani omoni kutu oyo ndoto kutu eleki ya ndoto ndoze ya mabe pona tourbillon ko dinga na sama bele na ndenga yo kutu ba persona diamant or donc ndaza wana ndena comprendre afimo bwana misala mabe alingi bonheur na biso te na moment o biso to lingane tozo bénédiction ya zano kwa obstacle abenda kabiso babilo biso alingi bénédiction na biso te ya kolobela ye et puis c'est le moment Barça to mettre ya porte ni tu n'as d'accord avec toi ma chérie et en plus il y a ma vie au fanatique ndoto pas mettre inga oui, comment se fait-il même notre monde dans l'autre Carlos l'autre elle n'a sens Gabriel et ça sens biso toi famille non te Zambe on va utiliser la chance biso Gabi biso to bala fi ba boete biso to zaki biso mi bali nga na Barcelone ata yo ko ni to solo ya mabe o to ko o yo ko so ça Gabi na ndaku na biso moko ba sous-vêtements zo limwa na ndaku na biso moko ba soutien zo limwa biso to progresser ali so te to dans ba agenda te yo ça ba va et vient au côté na chambre 1A 1B 1C yo moko na yo moko Gabi biso to na ba chance te to fanda nie to tala to bi moi na maman to sani to fanda mais ça n'est trop et comme il est trop attendez les cambo chance oui c'est comme on a la chance na ngana kate la bino ndam de ozu ya biso na yo non boa pas qui to côté boa pas qui to côté na so chance na ngana kate la bino la kabola bino ndam ndam na otika na chance nini chance bino na chance ité c'est comme na zo ya ngana pesa bino lakini ba chance na biso yo tango ye chance ko zaki na mabuta na ko wapi bana yeba bino na bino ka boye yena biso biso na biso ola na biso ndeni soko yeba biso boye pourquoi so anda kuno makasi ola na biso ko mona biso to apafia makambo oyebe ke so na kamami na bana dokoma kiri ezokoma nzoko ela na mission oyeki mission ta étoile biso zo pela wana bakindoki na yo olisko ke non bandu ba bazala na étoile oui bazala kana mo étoile ya mona oui bandu ba bino baso bazwa ngo balokota ngo na batour na soto bo beta betanga za nduma moko classique na nduma lokwa bino te na za nduma na zwa mobali na vandi na ke na zi mobali na zongi na saka de barreto wa bino bo vanda ka bazwa ba chance na bino na za chance na kate la bino ndamunda boni ko basa eke to vanda so esika moko te ndatu na posa na kende na tika bino le problème est que maman o progressa ka te maman la sorcière Nandimi yango. Tant que ça me semble bon, tu Nandimi yango. Hier, après ça 350. Et d'ailleurs combien? Après ça 350. Omona ndako biso to bima ate. Ngana ko ke. Ngana ozo mselo 350. Pesa ngai. Na biloko na yo bima. Okay. Bo benga ngate. Pesa na kete na kete. Ngai nde nazo kende. Okokende. Ngande. Okokende. Okokende ndo. Bosangani. Ndo ngai. Okosi. Okai. Omani yo okosi okende. Yo. Parce qu'on a chance te. Chance te. Wa ko la kisa mo. Afani nene yo. Mwana utoza akala mingi kwa mwana mwana utoza olivier na te. Yo. Na ko yo. Bobo maye. Olesa iwazo. Oleka ko fongula caisse. Nani? Na ke fongula caisse na parquet. Nani? Botela yo ko le fongula. Mwana zo na vitesse bolia ye. Na ko fongula dossier. To yo. Ndoko. Yo nani ndoki? Olia mwana wana. Yo ndo lia mama to yebi misala na yo. To yebi misala na ndongo ngaki pe olia biso. Ozo ka ba mai na biso ko bela. Ozo subela ngo. Do biso to ka
tomber la main, tu tomber la Masuba, Mabale. Mawa. C'est pas Tu vas faire jalousie. Il va y avoir Tu vas faire jalousie. Oh là là, tokabola bachance na bino kopesa bachance na bino bakosundolela ngo ngai tokabwana kaka tokabolakekoluka bino bachance ndeka tokabwani moi koswani toswani libela tuna yo kaote na bandoto nanga koleka omoni koandoki tokobunda na nzoto te tokobunda na molimo fungola sako pesa na okende ngata ndako munene etage kende mama bandeko mosala yewe po kende ndako etage epekala zaki wato bares abomba mbona apesa mbona po mbona ko salela mbona simba to salela mbona wana posa na sala wana posa na sala Gabriel bolingo ezalaka ebele mais ezalaka moko na vie kutanaka na numéro ya sapato na yo mama esalo bien yango nani kasi natasolaki na Blaise Mangingo te le grand producteur, le boss Blaise Mangingo il y a sa maison de comme on dit Mangol nayebi ngambi nazu fiancé nazo bala boina boya ngambi nanga vraiment Gabriel soki eza bongo ngamo tozo kitaki ta ko parrainer mariage na bino oui ba ya chérie habiter sozo comprendre au sentir au moins sa tata ngoni bolingo fo mutaza hakili fo kini zalaka dana yo na zakili chérie mais là eso boya omoni pourquoi aussi soit zalakia ya on a moni on dirait moni faut changer mbeto on a changé badra on a changé chambre mobimba l'eau faisant la carte il faut changer en gros non chérie il faut changer na mbeto na kola na mbeto wana te ata yo moko na bien on isa mbeto et faut dans la chambre mososo non chérie non là na hôtel na za l'aise te zo matin no za na se pour non ça ni so chérie ya faut na to changer on comment na za l'aise pourquoi tu dis ya on a fait na ngola qui na beta kato ok moi tour kaka mais oza spécial na yo comprendre yo place spéciale ezalaka pour na bato pe oza spécial oza spécial merci bébé tuna ngani nzambo aza juste monso zaka boye makambo ko ezaka boye nani Gabriel la sorcière et place comment ça va être ça on doit passer à baki on vendre pas beta tout le cas parce qu'il y a bien fait des chances qu'on les a immeuble était avec une côte c'est pas le fameux garçon il y a la fois passée maintenant je suis un peu timide nani yenga voilà on va bidon on va tourner il y a 25 wana on côte ça or le monsieur ça est normal donc ça bengani mwasi na ya ndako pour garder sa ligne aya remplacer envoûtement plus o hen ko voter biso a amenons comme mbala bata bengani mwasi na ye cardozo bébé bengana mwasi na etende misala Gabriel esalati Gabriel c'est une sorcière vrai dans malingi mobali ensani mobali wana za marié ensani envoûter mobali bengani mwasi ne poye a remplacer après wana pe en lukasu mobali mususu omoni Gabriel akosuka mabe mama pone zelote yo monte ka kuté biso na ndako tosangisa ki mbongo wi malgré ngano to cheke bele akiatiki biso te ezika ekende mama ngako tuna vanda batamila ya ta kodi na zwate na vanda boye o baba penda ko to fana rabo appelle de la vache maigre ata yo moko zola de la cause réelle internationale ya ba zone internationale na ba zone makasa bengi Barcelone boni na surtout ki zola de la cause benginga na kende boye mo eloko esali na mo kano makasi c'est quoi akende na kuna là c'est vrai que toi na ndumba na Barça mais avant tout là la prière na biso avant tout sambela prière na biso ya mibali il faut yeba kana méthode mapasu bolingaka ozuka ka mwasi moko boyebi to ozuka ka libanda olio kotisi na ndako ana misana akoko pona zana ndem abengani mwasi akoko kangela eyengana makamuna ye omona lobi kuna musale zo simba siste ekoma lobi kuna kino ndako accompagner omona te ekosimba nete eza te ki okomona to ndire ko ekosimba ye place a tiene kolo
bandeko nanga mibali bazwa basi malamu avolinga mwasi il faut chaîner na ma prière obisi nzambe nanga etindilanga âme sœur na yo o comprendre wana nde sokomona mobala malungu abimeli yo mwasi malungu abimeli yo soki kaka okekaivaimoko omona ntango biso to na temps na biso eza pasi mwasi to mobali afukama aluka nzambe apesi mosa vile parce que lelo soki tout le monde a comme consulter nzambe avant pendant que abala consulter nzambe omona ba couple belo mona ba couple o ba mi bengi meilleur couple de l'année o ba mi bengi mo ba panza nzambe ota ba ngona ba ngote oui msusu yo mosa milliardaire o mosi ya milliardaire mobwe engane ma milliardaire keba mosa milliardaire ana ateka soki pe koni kuna na pasa soki pe wapi bongo mutafungole na maso na bango ba destin ezo sarab ezo zube biso tout Gabriel na ilinga love kila unafuna na veni bakita ba mata obi ngamba na mfana na mitali siko ebela mobali na lokwa tono wana akomi na vegi na bolungo ya gabi ya mona za bolungo naturel nzo ne bolungo moko ya sorcellerie. Ça va? Oula. Ça va? Oh, Hermine encore. Pardon? Oh, Hermine. Aussi, ça me sert, Hermine. Hein? Na tout n'y oh, Hermine, ça me sert, Hermine. Oh, ça me sert 16h. C'est quoi? Oui, mais il y en a 20h. Oh, 20h49, il y en a. Hey, on va pas causer. On a goûté un embouteillage? Embouteillage, ouais. Moi, nous sommes assis là. Moi, je suis assis là. Donc, il faut ça différent. Vous comprenez? On a dit que ça à 16h. Donc, au plus tard, 17h, il faut que ce qu'on bouteille 17h30, il faut ça. Vous comprenez? On a 20h. Ok. Moi, je suis Gabriel. Moi, je suis Gabriel. Donc, ma blague n'a pas ngoté. Comme tout le monde est kanda. So, kanda pense linga. Au moins, la réaction, au moins, la supporter. Vous comprenez? Na quoi les retard? Na lobi na ya solo na muta kanda. Ça les formes na kanda te. Parce qu'on a kanda na moi na kanda na butu. Donc alors faut au ça des fort. Je suis Gabriel. Attention. Ça les formes na silika makasi te. So na siliki makasi. Ba poala mutu les autres éléments. Ba nyoka bazo tambola. Makambo ezo beba. Mokile ezo yinda. Tango ezo luka ko yinda. Makambo ezo ya. Vous comprenez? Vous comprenez? Hein? Obi malubanya sulubi elona kanyi kaka so siliki na moi osiliki na butu alors so siliki na butu donc na yebisio na osimba na yebi enga keba ko linga so na silika na sikile lote attention Gabi ah c'est fini excuse-moi et nous on la soutien nous la sur retard. Non, c'est qui m'a cassé mon cas pour arrêter. Hein? Ça va. Maîtrise-toi. Ok? Nalali, Nzamba Otalisanga, Bitumba Makasi Panaoyale. Namoni, vous avez menacé Makasi. Donc, il y a un homme comme un peu diable au Bongisa, et peu comme là, il faut bondir la Makasi. Mais après, on a bondir la qui? Nzambe salamati. Mais le quoi message qui a fait quand même na komisa parce que cause na parle na yo la prière au sala afin que Nzamba alongola mo ke musika. Merci mon frère na yo que dans lobby Bible lobby yo se les a révélé les a condamné mais biso ba sala Nzambe il faut toujours tout condamner par la prière. Yes. Batebele bazora verset biblique on a on se a révélé à condamner non et qu'on a condamné ce qui yo au fléchir ma bolongo na yo au bondeli Nzambe au tindiki malédiction yo soit la musika voilà comme condamné. En tout cas merci Nzambe abaxelo susu ya koleka sagesse oyo mulimo sans toi sur koleka. Toutefois on va prendre une séance de prière. Oui. Tout au bout de la Ponango, s'il s'agit
Nzamba ameka peut orienter biso comment donc quand la prière en haut surtout aux alangènes surtout il y a à partir de 18h donc toute fois tout le monde de la Nzambé Nzambo a orienté biso de là on a koloba ezake moi des fois ma monsieur comme la biso parce que to zakana retard ya ko agir or monde la ténèbre là prêt à tout. Amen. Alors nous les chrétiens de foi Nzamba koloba non ça la lobby oh tant yo zo le lobby obité mambo abongisi lelo. Alors on est pas français il faut la battre la faire quand il est chaud. On a préféré grand fois to banda ka prière lelo Nzamba lobby nanga lelo to banda prière lelo parce que o ko ya lobby ngano to éviter mettre temps Nzambe to banda prière ta na poko a to bandi prière la kata jeune tata so to banda jeune lobby mais to banda déjà ba sujet de prière wana ko bonde la ko anila ngo to baby sango afin que plan moko ta ténèbre eko kisama pona biso mon frère na yo kino lobby mais surtout bandi prière lelo et aussi mbapelate parce que dans un ma bonde lina ba frère mususu na pese da programme donc et vous joindre peut-être 2 ou 3 jours et après les tout organiser prière pour la sujet na yo l'idée est bonne mais elle nous comprendre que Nzamba le ba pamba te alobi na Job 33:14 quand on le la biso to tourner na profond sommeil mais biso to attirer attention te on dit ngate mabe comment Nzamba le belanga par hasard te so Nzamba lobi ya non en considération 3 jours wana ozoloba oui mais Nzamba mona ke Nzamba ebi ko musadi na Nzamba le belinza c'est que à mon état me soutient non nzela na ngayo poko za la beni ne des fois le belanga yo nzela na nzela na le belanga na nzela na yo plutôt donc non, on a 3 jours l'équipe. Non, on va organiser ça. N'est-ce pas, mon frère? Ok. Ok, mais on a 3 jours. Nous, le vide, tout ça, Cabo. Amen. C'est un ok, ma frère, vraiment. Pour me couper, pour partager. Non, ma thé, non, qui était en Binza. Maman Béatrice Malonda. Maman Béatrice Malonda, ok. Qui met à top. Alors, il y a un truc qui est pour ça la prière pour la famille. Alors, on a dans la partie il y a exhortation. Donc, on peut préparer dans la peau pour la côté. Quand on a émission Cardozo, maloba musala nzambe ba négliger na bango te o. Tous on a ba sentiment ba vie na biso to tia entre parenthèses. To kota no ba prière. On est pasteur à l'obi Gabriel azo ba kaleso na biso ba soutien na biso. Biloko na biso mususu ba suki na biso manzaka na biso. To yebi place kenda te. Do akena a bloquer biso akanga ba vie na biso. Alors ma chérie, les pasteurs habitent ça une semaine, jeûne et prière. Tout qui nous va veiller. Maman tout ça va bouton na biso nyoso to sacrifier na kindumba. Tout que là on l'église, nzambe moraye. Tout ça va bouton na biso to pesa ngwe nzambe o. Po abi nzambe tanga lobaka. Soki to cheki teti maman to yo kufandi ninga na biso na kufa dans la minute on a sacrifier vie na ngai pa nzambe. Na tano na nzambe nini epesa. Yo pe na rotika hote o boya pété to kokende po kindumba efutaka te Cardozo to sala kindumba mo to zuba mbongo to meli ba shisha to meli ba diamba to tiki nzoto nyoso banda et après ce qui jusque là de profiter c'est parce que nous avons na posa na biso alina qui enseigné biso alors on nous pasteur à l'unga Cardozo vie à kindumba ri pour kamari na se concentrer na vie à prier et puis na se concentrer na mobali moko donc vous allez surtout que na oya bengi na bango ni surtout na tali mutu moko o alinga na molwa solo minga ndo distraire ezali Carlas Mpovi natika na Carlas na pona libela et puis avec Jésus Christ yo mobali moko ma chère c'est que yo kutu waka na mokili ngai na olinga mobali te na opesa vie na nga na okeba salinga ba délivrance ba bimisinga milimo nyonso alina ke couvent. Ah, bah ça tiko. On a biso ki ngana vie na ngana aussi son na couvent. Papa edo kaungu motema maman Nancy kaungu. Ba bengi ngai na expliquer ba ngoma kambo lekele biso. Papa edo kaungu bi Barcelone. Olela tui oza mwana. Nyose komela biso ezakaka ba bongisa nzambe. Lokolo lingo luka nzambe. Et ça ninga plaisir. Nozo benga le Django le roi de Chicago. Comme ça toi bani to sala na yo lokolo bongoli motema parce que ozaki mwana moko teti. Obongoli motema ale Django apesanga mukongo pona kindumba ale Django le roi de Chicago
lelo oncle nanga lejo mazongelinga yokangani naoke kufa nakoyoka te nazokende kufa mibali yango nyonso ne mindele balibane baindien bachinois basénégalais basénégalais bebela moni vipo ona zala concentré okotama yo moko na famille na bino papa na mama botaka yo moko nen basa luka obala okoti mwana moko otiki na mokili ko linga tama ko kuvante po sa perte famille to ko sambila wana ndo yo yo mema et saint esprit lingi mibali pembe na ngati mibali te mobali saint esprit boyina libali moi ngoto mobali saint esprit boyi mobali te mena libali omoni libali yende tikatikata mobali libali saint esprit na boyi libali c'est pas grave je te soutiens na nina yo tika ngana nzambe na pardon bandolo ngona bala ha alors ngolo nani yakayo oyaka sina lo nganga mokoti mo tatouage obeta na mukongolo ngola malembe zaki batanga faire na mukongo batya nini ozoka te malembe eko te c'est bon batya faire na mukongo ozika ti ngaba oke batya nga passoir elo mo batya ba bongo se passoir se peni se batya welongo na mbi yesu ka mokonyo pe mobiki amen Seigneur nous sommes sur la awa et ça va prendre beaucoup de gloire na yo na pesi merci pe na bongo na comme soutenir na comme nous yesu kwa zali ko pour nous service et on te dit amen. Amen. Amen, ma soeur. Amen. Nous avons pambola yo. Tant on a kutana na yo. Nous avons bien talisé ma bébé. Et belé pour na yo. Ya on a bengi yo oya e palanga to me ko pe ko partager le banzambe. Ma soeur, nous avons balingi o mingi. Aux en étoile ya makasi. Ya makasi. Pe d'ici là en peu de temps, ça va pas me casser. Parce que je n'ai pas de bon de Nzambé, Nzambazo la sanga yo ni kolo na nuage. Wali kolo makasi. Na tout Nzambé. Pas ni moi so azali kolo bo. Nzambé a répondu ngate. J'ai fait compris la sagesse na ngai na comprendre que tu es bien. Nzamba pambo aussi ma bongo ça. Mais lo moko na ndo ebsayo. Mon nzoto eza temple la molimo ensemble. Il faut te battre la yango. Moni mwana nzambe biso bana nzambe toyebanaka na façon d'être na biso na biema na biso na comportement na biso ndeko la isaki oyo aza mwana nzambe. Mais jour na mona ki wana kola tolataki ezaki malamu te limbisa ndeko na mwasi. Regarde. Il faut changer la télé. Nous autres, sacré. Il a parti, il y a nous autres, ils ont domaine réservé. Car mon bal, il y a n'importe qui a commun à monter. Ils ont dit, awa, ti awa. Nous sommes comme découvrir mon femme. Et puis la jeune fille à l'îlot, nous avons là, politika mabele libanda on tient tatouage na sima on l'a dit coupa mkie tatouage non ce sont monana en tout cas ça m'a lamonté. Je sais que c'est pas facile mais dans au sein tous on a vraiment contact avec le temps et puis que nous allons sunga pour changer. Merci. Amen. Amen. Merci pasteur. Moi c'est qui merci beaucoup. Autour de belé 1 2 3 4 5 6 pourquoi ezaka balok mode kaka mode mema biso na kufa te toboli so awa toboli awa comme si ozaka na batatu en tout cas bon nzambe apambola yo. Amen, pasteur. Tu prends limbisanga na yambi o kaka na kotimba moko. Je te donne quelque chose. Attends, maï. Maïe. Même pas un sucré. Maï kaka. Maïe. Ok, merci. Zalabis.